Bandeko kati na kolo nazuli susu libaku ya kozwa ngolu ya koloba liboso na bino na pokwa na lelo. Po nzamba za malamu mingi toza na tawo esengeli mutu nyonso oyo atangama mpona tina na bokonzi ya Nzambe azala toujours pembeni ya Nzambe mpona koyoka eloko nyonso Nzambe abongisi na tawo oyo. Yango liboso na ngai ya kobanda makambo nyonso na kobondela mpona tina na liteya ya pokwa na lelo. Kolo Yesu Kristu mozalisi na nyonso tu. Tozali mozalisi ya bikelamu oyo biso bato tozali komona pe na oyo emonanaka te. Voilà. Nazana kondima po ete liboso na yo Nzambe mosusu azali te pe nsima na yo akoki kozala te. Nakumisi yo mpo yo permettre ete bandeko bazwa opportunité ya koyoka ngai na ngonga oyo nalingi koloba na pare na yo. Ngai nazali koloba lokola molobi me mokokisi liloba oyo na kati na mitema ya bato na poko na lelo ezali yo kolo Yesu Kristu. Yango nazali kobengana manevre nyonso ya moyini Satana voilà oyo ekouta na sud ouest pour na tina kotufe likambo oyo ekende liboso te. Puissance nyonso religieux éternel des armées nazangisi yango makoki po ozali Nzambe oyo permettre ete naloba na pare na yo mimonisa na nguya makasi à travers message ya pokwa na lelo. Nabonde na kombo na moto na mokili te na kombo na Yesu Kristu yo ozali Nzambe moko pe bomoi na seko nabondeli pe tolobi merci Seigneur Jésus Christ. Bande okati na kolo eloko ya liboso esengeli koyeba na kati na bomoi na yo ke Nzambe soki alingi yo nde akolobela yo mabunga na yo. Mais soki Nzambe alingi yo te akotikala jamais kolobela yo mabunga na yo. Po bato ebele na mokili bakanisaka lokola soki ayoki liloba ya Nzambe etushe ye moto alobeli ye. Moto moko te aza na makoki ya kolobela moninga ne moto likambo po eke moto a changer. Moto akoki kosala likambo ya malamu te soki aza pousse na Nzambe na bomoi te. Ezali Nzambe nde moto aza kolobela yo yo moto ozwi opportunité ya kolanda nga na mikolo nyonso nazwi occasion ya kolobaka na kati na chaîne ya télévision oyo. Yango Nzambe asunga yo po ozala so attentif na poko na lelo. Yango nakozala penza molai te na poko na lelo nalingi nakolisaka kondima na yo. Yango naza kopesa yo thème ya liteya na biso na poko na lelo. Nzambe aza koloba boye thème ezali boye. Toi tu es qui pour livrer le peuple de Dieu à Satan? Tala mokili tofandi lelo eza na makambo ebele basali ya Nzambe bazwi bato oyo baye koyoka likambo ya Nzambe bakomisi bango lokola bazali ba esclave ou bien bazali bato oyo baza dirige na ye. Soki mutu aye koyoka liloba ya Nzambe azali dirige na yo te aye po ayoka maloba ya Nzambe po abikisa bomoi na ye. Po soki lelo akufi akokende wapi ou bien soki Yesu Kristu aye azala na ye elongo. Melingi koloba te ke soko ozali mosali ya Nzambe ozwa ba décision likolo ya bato baye koyoka liloba ya Nzambe. Bazali bato na yo te bazali bato ya Nzambe. Yango Nzambe aza kokolisa kondima na poko na lelo. Yango ndeko akotangela biso na mokanda ya Jean 5 verset na yango 47 ekomami nini na kombo na kolo Yesu Kristu. Nous lisons le livre de Jean 5 Ouais. verset 47. Oui. Nous lisons au nom de Jésus. Amen. Mais si vous ne croyez pas à ces écrits, Soki bino peza bato nyonso peza yeli kobateke kaka yonde ozoti ya po bato bayoka malobo za koteya te na yo po za concerné na malobo za koteya. Soki ya solo wana kolo Yesu Kristu mutu aza koloba soki ya solo oza kondima oyo ekomami. comment croyez-vous à mes paroles? Soki bino ozali kondima te oyo ekomami est-ce que ya solo bokondima makambo ngana aza koloba wana kolo Yesu Kristu mutu aza koloba. Yango moni soki olobi kozali mwana ya Nzambe ozali mosali ya Nzambe so il faut ndima d'abord makambo ekomami pe ondima na maloba nyonso oyo Yesu Kristu aza koloba po tala soki lelo moto na mokili alobi alingi Nzambe eloko ya liboso akobeta tembe te na oyo ekomami po nyonso ekomami epemelami na molimo mosantu. Ezali te que Jean-Baptiste ne moto akomaki selo pensé na ye, ezali te que Paul ne moto akomaki selo pensé na ye, ezali te que Matthieu moto akomaki selo pensé na ye, ezali te Timothée moto akomaki selo pensé na ye, mais balobi oyo bango balobaki ezali chemin à suivre pour na biso bato tozwi opportunité ya koloba makambo ya Nzambe. C'est que koyi kobeta tembete na esili l'Éternel. Yango boteyi nyonso oyo alingi Nzambe esengeli na ye alanda makambo ya Nzambe ekomami. Po soko zolanda yango te ezali mawa po na tina na bomoi na yo. Soki ondimaka Nzambe eloko ya liboso mwana ya Nzambe akoki kodute na écriture te. Parce que le banza bebiso na mokanda Esaïe to longola te to bakisa te oyo nyonso moto akolongola pe akobakisa euti na zabu. Mais moto na molimo mosanto koyeba kosangisa kobanda na
Genèse qui nous Apocalypse. Parce que apti nabi na Nzambe ayo wana pona makambo ya Nzambe. Voilà. Yango moni tokiti lisusu de wa kotatangela biso na mokanda ya 2 Timothée 3 verset 16 à 17. Comment mini na komona kolo Yesu Kristo 2 Timothée mokanda ya 2 Timothée 3 verset 16 à 17. Toute écriture est inspirée de Dieu. Ba liloba na Nzambe ezali clair na pokwa na lelo. Balobi nyonso epemelami na molimo ya Nzambe. Et utile pour enseigner. Ezali wana na tina pona kolakisa biso nzela. Ezali nyonso ya bengami ezali mwana na Nzambe, liloba na Nzambe ezali wana pona kolakisa ye nzela na mutu ya pona kosembola yo. Ata oza mutu Nzambe apesa yo grâce osisa université, ou soit to voyager na ba pays, oza na que liloba ya Nzambe yo za likolo na yango za na Nzambe po yango na zotanga na pokwa lelo Nzambe ka ezali wana pona ko enseigner pour convaincre, pona ko convaincre sali yo za wana état que prédicateur c'est le mamoté ya papa mais oza na mamoté ya ko convaincre moto te na kata liloba ya Nzambe liloba ya Nzambe ezali Nzambe ye moko ne mutako convaincre moto à travers makambo mutaka ko yoka po Nzambe ne mutaka ko lobela ezali yo mutaka ko lobela ete po ba tobele ba kadisaka soki lelo zo opportunité ya kote elingo ba ke ye mutazo teya elingo ba ke ye mutazo lobela ba to te eza yo te yo zali instrument ya pa Nzambe na ko utiliser yo yango Nzambe zo ba ke liloba na Nzambe ezali liloba o ezali ko convaincre mutu to ke inde ko kati na kolo pour corriger. liloba na Nzambe ezali mpona ko corriger c'est-à-dire mutu soki aye na kati ya likambo ya Nzambe aye na ba défaut na ye azana ba problème na ye aye wana po Nzambe na lola a corriger ye voilà pour instruire dans la justice. eza wana pona instruire moto akota na kati ya justice parce que na mokinde tozali kanisa te ke soki mutu atangi droit ni elingo bakazana justice soki mutu aye na kati ya likambo ya Nzambe na ye na kati ya justice parce que liloba ya Nzambe ezali justice parce que Nzambe moko ezali justice de kotokei 17. Afin que l'homme de Dieu soit accompli et propre à toutes bonnes œuvres. Ok, ozali wana yo ozali mosali ya Nzambe ozali wana pona kolobaka makambo oyo ezali kokokisa misala ya malamu na kati ya bomo ya basali ya Nzambe. Eza te ke oloba makambo ya Nzambe selon pensée na yo, selon volonté na yo, selon conscience na yo. Ozali wana pona koloba misala oyo ekoki pona mosali ya Nzambe voilà. Omoni? Tala. Ndeko moko na musala apesi ngai mawa alobi mikolo oyo pasteur na biso aza ko livrer bato na niveau ko sakana te po frère na biso moko atiaki mwa 6e ba livrer na Satan oyebi apesi ngai mawa alobi komo likambo ya mabala ekomi na makambo ya esprit parce que mabala ezali makambo oyo kosuka awa na se mais ya kotisi makambo ya mabala na kati ya makambo ya Nzambe ndenge nini ako livrer moto na Satan po moto azui mwasi apesi ye zemi est-ce que rapport nini ezali na makambo ya zemi na makambo ya mulio musantu yo loba ndenge ndeko luka mbongo kene kobala mwana bato me okene kotinda moto na Satan ndenge nini oyebi ntango na yoki yango epesi nga mawa na bimisi Bible na pesi ye verset na lobi ndeko tokotanga verset oyo parce que ndeko mo azaki évangéliste atangi verset wana abi na nga lobi te pasteur na biso ateyaka biso boye te conducteur ateyaka biso boye te nayebisi ye na bio moni eloko kokufa parce que yo ozoyoka pasteur koleka maloba ya Nzambe po liloba ya Nzambe nauti kotanga elobi ezali wana pona kocorriger pona koinstruire eza utile pona koenseigner eza utile pona koreprocher mais soki olobi boye ekamwisi ngai yango moi lelo basala Nzambe ebele baza na problème na se na moi oyo bakosouffrir ebele mpe bamona Nzambe te pona nini baza kodeside na place ya Nzambe baza kodeside na place ya Nzambe ndeko akotangela biso mokanda ya 1 Corinthiens voilà 1 Corinthiens 5 verset 1 à 5 comment mini na komo na kolo Yesu Kristo likambo ya livraison voilà po bato baza ko livrer bato na Satana lokola batu eza eloko ya société ou bien eza société privée azozela moto décision moto soka ina kati ya likambo ya Nzambe Nzambe moko ne moto kozela moto décision yo za na pouvoir moko te kozela moto décision Nzambe ayebi défaut na ye na ba qualité na ye Nzambe lobi tika moto aya epai na ngai lolenge oyo azali po Nzambe soka poni moto elingo bateke moto azangi défaut biso nyonso na mokili bato totanga mpona bokonzi ya Nzambe liboso na biso koya na mokili oyo toutaki epai ya Nzambe
oyo pe uté pa na nzambe nda kozonga pa na nzambe lingo ba teke yo zali mosali ya nzambe ozo la moninga no moto décision attention na makambo ya nzambe ezali sérieux ndeko tokei. Nous lisons le livre de 1 Corinthiens, chapitre 5, verset 1er en dessin. Oui. Nous lisons au nom de Jésus. Amen. On entend dire généralement qu'il y a parmi vous l'impudicité. Liloba na nzambe ezali clair na poko lelo ndeko kati na kolo. Koyoka liloba na nzambe na ba betation mibale te nazali ouvert na makambo nazoloba. Ndeko Paul aza koyebisa biso na yoki na kati na bino. Na yoki na kati na bino ezali na ba misusu bazwami na kati ya kindumba na eso babi si on dit l'impudicité ezaka kindumba te que moi si na mobile ba na chambre. Tout ce qui touche à la pudeur c'est l'impudicité. O nyoso za koyoki sa sonne. C'est l'impudicité. Et une impudicité telle qu'elle ne se rencontre pas même chez les païens. Balobi bayo ozo sala makambo eza ko yokisa nzambe soni oyo ezo même pas ina ba païen te. Bato ebele bazana ba erreur wana ba ndeko nanga ba te. Attention na makambo ya nzambe. So balobi païen eliko lo bateke moto asambela ka tete. Biso nyonso toza libanda ya Israël, nous sommes tous des païens. Apôtre Paul a déclaré on a ba place ebele. Païens zali teke moto azanga kosambela te. Po boloba ka alongwa wana ce sont des païens. Non. Un païen, biso nyonso ba nation, ba toza libanda Israël, nous sommes tous des païens. Vous ne pas dire que païen zaka moto soka ya losambo te no benga za païen te. Soki ozali libanda ya Israël, parce que Israël bazali peuple de Dieu. Bango baza ba nation te. Bango bazali ba état oyo nzambe apona ba kesai na biso mokili mobimba. Alobi ba yoki apôtre Paul azako réclamer alobi na yoki bino bozo yoki sanzambe soni na makambo oyo ezo meme na bato oyo ba ko sala ngo meme libanda na Israël te ndeko tokei. C'est au point que l'un de vous a la femme de son père. Babi na kati na bino eza pe na ba misusu bazo bimati na basi na batata na bango. Yoka likambo ya livraison. Ba livrer na Satan, ba livrer na Satan, ba livrer na Satan n'importe qui te. Il faut mutua mériter parce que mutu il faut mériter sort na yepo nzambe nde mutu akopinir ezali yote. Mutu ya sali mbeba ekokani na makambo wana nde mutu azo mériter aza livrer na Satan. Mais lingo bateke mutu okutie na kotonga, okutie na kindoki, atie moi 6e ya sali makambo moko o ezali makambo ya posa na ye nzoto privé yo livrer na Satan. Attention parce que para tata na mama baza banzambe ya sepa na biso bato nyonso eza za motei. Nzambe lobi mwana tosa baboti na makambo nyonso po mikolo na yo eumela na mokili pe ngai nzambe na na pambola yo. Attention na makambo ya nzambe. Ndeko tokei. Deuxième verset. Et vous êtes enflés d'orgueil. Pe bozali wana bomi pesi na kati ya lolendo. Omoni mutu soka mi pesi na lolendo. Ayo ka suba tute. Na ko pesa exemple moko typique. Ezalaki na mwana moko ndeko ya David. Non. Mwana ya David oyo azalaki ndeko ya Salomo. Malgré verset na komi yango te mais zelo klasina te ezali na makomi nzambe soko tanga kama komi na nzambe ko yebelo ko nazolo bana. Tango David akomi mkolo akomaki na posa ya nzoto esilaki ete. Mais tellement akomi mkolo azalaki na posa ka ya basi. Alobai ba lukele mwasi oyo akoyi kozala na ye na kimobange na ye. Bazwelaki ye vierge moko voilà. Batie na pembeni na ye vierge wana bango na David bapasa rapport sexualité. Bakutana ka mwasi na mobali te. Mais David efeke bandaki komona kaka jeune fillette wana aza vierge azo aider ko sukola ye bani tout ça parce que David a déjà amorti. Moya ko matasuli ko la mwasi ezalaki te. Pour na za clair etaki musali ya nzambe. Mais tango David akufi ezalaki na ndeko ya Salomo moko a décidaki lokwa mwana wana ya mwasi ndeko wana ya mwasi azalaki vierge azalaki jeune kitoko abima na ye mwasi na mobali. Ake pa mama ya Salomo ko yebisa mama ya Salomo alobi tala. Papa akufi kende ko yebisa sa Salomo po aza mwana na yo ngai nazozwa mwasi ya tata po aza na makasi aza mwana muke. Salomo asalaki nini? Tango mama na ye ko yebisa abi c'est vrai. Yaza ndeko na ngai atuna ngata pouvoir te na pesa e poste. Yazo tuna mwasi ya papa c'est-à-dire mama na biso aza lokola yo. Salomo apesaki ordre bakataki ndeko na ye kingo. C'est-à-dire mutu po azala livrer na Satan, il faut asala makambo kokoka na iloba ya nzambe. Salomo apesaki ordre babomaki ndeko na ye wana vivant bakati ye kingo. Pona kolakisa ke a toucher place okoyi ko toucher te. Ndeko tokei. Et vous n'avez pas été plutôt dans l'affliction, afin que celui qui a commis cet acte soit
fit ôter du milieu de vous. omoni balobi mutu ya kosala acte ya ndenge wana ki abimi na mwasi ya tata na ye ube oza mwana mwasi obimi na tata na yo babi mutu wana nde azo mérité azala livré na Satan pona nini okay 3 Pour moi, pona ngai Polo azali mutu oyo abandaki koloba makambo ya Nzambe ndenge molimo azali ko conduire ye parce que azali koloba sentiment na ete po bate yebele balobaka apôtre Paul alobi boye ngape na koloba bo yo za Polo te parce que so taki na mokanda Ephésien ekoma mini balobi biso nyonso bato toza koloba lelo tozali koloba lokola bapôtre. Nous ne sommes pas les apôtres, attention à makambo ya Nzambe, nous ne sommes pas les apôtres pour le moment dans notre état. Tu parles, oh moi je suis prophète, je suis évangéliste. Dans le livre d'Éphésiens c'est écrit nous sommes comme les apôtres, comme les prophètes. Nous ne sommes pas comme Paul. Tozaba Paul au terme, mais tozali lokola Paul. Oh, nous avons le Paul, dans le livre de souvenirs, dans la Genèse, c'était Apocalypse. Bango bakomi, bayuda bakomi. Mais ngana yo, tozaba Congolais, tokomi et non côté. Oh, tokuti yango tokosale la. Ndeko tokei. Pour moi, absent de corps, Paul ngai Paul, naza mosika na bino na nzoto. Mais makambo na zolo beza makambo ya molimo. mais présent d'esprit, Mais na molimo naza na bino. Paul lelo ndenge ozali awa, yango moni Yesu Kristo alobaki na moto soki kondima na ekoli, alobi okomi na libota ya Abraham. Pona nini? Soki mutu akoli na kati ya makambo ya Nzambe, akomi kotambola selon ainsi dit l'Éternel. Nzambe azo confirmer ye ndenge bato babangaki na tango ya kala. J'ai déjà jugé comme si j'étais présent. Alobi na sambisi lokwa na zana bomoi. Parce que molimo ya moto ekufaka te. Mais moto nde nzoto nde polaka. Ndeko tokei. Celui qui a commis ce tel acte, moto yo asali ekela ya ndenge wana. Au nom du Seigneur Jésus, Nazoyebisa bino na kombo na kolo Yesu Kristo. Vous et mon esprit étant ensemble avec la puissance de notre Seigneur Jésus, que tel homme soit livré à Satan pour la destruction de la chair, que abimina mwasi ya tata na ye moto wana ifo azala livré na Satan pona nzoto na ye ebebisama me molimo na ye afin que l'esprit soit sauvé au jour du Seigneur Jésus. Mokolo tango bokonzi ya Nzambe koya moto wana abikisama na kanda ya Nzambe mais ezali mawa lelo na mokili nde nazotala bateye ebele baza kolivre bato na Satan balivraka moto na Satan moto azwi Saint-Esprit moto aye na kati ya likambo ya Nzambe akompagne na bonene ya Nzambe te moto aye na kati ya likambo ya Nzambe akoli na makambo ya Nzambe te aye po abika molimo na yebika mais aye omoni ye na mbeba oyo ekoki concerné même likambo ya Nzambe te concerné likambo ya Nzambe te o Nzambe azobisa ko livrer moto na Satan wana eza yango te atie mwasi zemi o livrer na Satan o azana banyongo bato afutaka te o livrer na Satan o ndenge ezali awa ekindumbane leki to livrer na Satan te Nzambe alobi botika bato baya epai na nga lolenge oyo bango bazali Nzambe ne moto achangeaka bato yo na compétence ya ko changer moto te ndeko kati na kolo nazoyebiso na pokwa na lelo eza grâce mba muso eza mbala liboso to mbala mibale mbala misato kolanda na kati na chaîne oyo ezali grâce nazoyebisa yo même yo ozali serviteur de Dieu ata oza évoluer na ba prédication te ça fait des années mais muto akokaka na nyonso te parce que le banzambe na ko biso nous connaissons partie et nous prophétisons partie ce qu'on dit ou ajouter ou soit au retrancher ezouta na Satan voilà au même comme Nzambe ndenge ezali Nzambe alobeli yo clair Nzambe alobeli yo clair yango yo moto meseni koloba makambo ya Nzambe kokesa na oyo Nzambe alingaka il faut ça attention pour kanda ya Nzambe ezali kolo na yo parce que soko livrer moto na Satana elingi koloba makila ya moto wana so moto azu molio mosatu te makila na ye ezali kolo na yo oliver ye na ba imprudence na ba incompréhension na kozanga lisoso lipe mbala musu yo moko oza sa Saint-Esprit parce que moto na Saint-Esprit esprit ne guidaka ye mais moto azangi molio mosantu ata guider na chair omoni makambo Nzambe ndenge ezali nde okati na kolo yango Nzambe alingi yo mingi nazoyebiso na poko lelo po lobiko eya na kati na yo mba muso omea na makambo omoni ndenge oza wana oza na nzela or ke Nzambe azomona oza mosika na kati ya makambo ya Nzambe lecture tokena mokanda ya Lévitique 18 verset 1 à 22 tozotanga yango mpona éclaircissement liloba ya Nzambe
yango il faut kotangaka kotanga eleki nyonso po so ozotanga nde okoyeba ndenge okoki kosala ndeko tokei. Nous lisons le livre de Lévitique 18, verset 1. On descend. À 22, ouais. Nous lisons au nom de Jésus. Amen. L'Éternel parla à Moïse et dit, Nzambe na bibele nde alobi na Moïse. Alobi, parle aux enfants d'Israël et tu leur diras, okolobela bana Israël po yebisa bango, je suis l'Éternel votre Dieu. ngala zali Nzambe na bino. 3. Vous ne ferez point ce qui s'est fait dans le pays d'Égypte où vous avez habité, Bokoyi kosala te makambo oyo bino otango bozalaki na mboka na Egypte bokutaki yango oyo bokutaki kuna bouti na kuna bokoyi kosalela yango te parce que wana eza ba nation, ce sont des païens. et vous ne ferez point ce qui s'est fait dans le pays de Canaan où je vous amène. Ok, bokende kosala yango te na mabele oyo ngai Nzambe napesaka bino parce que Kana Israël wana ezali mabele oyo Nzambe apesaka ba Yuda. Vous ne suivrez point leur usage. Bokolanda misala na bango te. Okay? Vous pratiquerez mes ordonnances et vous n'observerez mes lois. Bokosalela mibeko na ngai oyo ngai Nzambe na lingi. Vous les suivrez. Je suis l'Éternel votre Dieu. Vous observerez mes lois et mes ordonnances. Oui. L'homme qui les mettra en pratique vivra par elles. Ok. Je suis l'Éternel. Nul ne vous approchera de sa parente pour découvrir sa nudité. Je suis l'Éternel. 7. Tu ne découvriras point la nudité de ton père, ni la nudité de ta mère. C'est 8. Tu ne découvriras point la nudité de ta femme, de ton père. Tu ne découvriras pas la nudité de la femme de ton père. C'est la nudité de ton père. Réservé seulement pour na papa na yo. Yango moni Salomo akataki ndeko na kingo likola likambo wana. Okay? Tu ne découvriras point la nudité de ta sœur. Okoki komona mutakala okoki ko passer na ndeko no ya mwasi rapport sexuel. Kosanga na ndoto na ndeko no ya mwasi. Fille de ton mère ou fille de ta mère. Ata muto ata mwana oyo mama no abota libanda aye libala ye na ye okoki komona mutakala ite. Tala lo makabwele kana mukinde kozo continuer lecture na yo. Bato ebele lelo na mokili bakoti na baloge bazobima na bana bango baboti na bana ya baleki na bango na bandeko na bango po apesa ye musala lokwa lelo na mokili bato bazoyoka maloba ya Nzambe bien te bazomona ke non soki noko abimi na ngai essentiel na zwi musala na kozala bien na kosoma mutuka na kovoyager ozali ko mériter liwa moto ozosala makambo ya ndenge wana ndeko tokei. Né dans la maison ou né hors de la maison. Oyoki ezala botama na kati ya lopango na bino ubya botama libanda lopango na bino po bato bela balobaka ote wana mwana mama ya na ndeko ya toza na etata moko te ata to passer rapport bato koyeba te bato soki bayebi te me Nzambe ayebi po Nzambe azomona yo Nzambe apekisi yango. C'est eza inceste. Voilà. Okay? 10. Tu ne découvriras point la nudité de la fille de ton fils ou de la fille de ta fille. Ok. Okoki komona okoki kosanganisa nzoto te voilà na mwasi ya mwana na yo parce que lelo papa misusu aza na mbongo ebele azobima na mwasi ya mwana na ye pona mbongo. Okay? Ndeko sa lecture noki. Car c'est ta nudité. 11. Tu ne découvriras point la nudité de la fille de la femme de ton père. Ok, ata tata na yo abali mwasi mwasi wana bota kala oyo oza mwana ya papa wana okoki koluka ete kosangana nzoto te. Né de ton père, c'est ta sœur. Azali ndeko na yo ya mwasi. Voilà. 12. Tu ne découvriras point la nudité de la sœur de ton père. C'est la
proche parente de ton père. Voilà. Tu ne découvriras point la nudité de la sœur de ta mère, car c'est la proche parente de ta mère. Ok, c'est la proche parenté de ta mère. Oui, ok, ça là, en tête, ok. 14. Tu ne découvriras point la nudité du frère de ton père. Tu ne t'approcheras point de sa femme. Ok. C'est ta tante. La minute, ok. Tu ne découvriras point la nudité de ta belle-fille. C'est la femme de ton fils. Voilà, ok. Tu ne découvriras point sa nudité. Tu ne découvriras point la nudité de ta femme et de ton frère. C'est la nudité de ton frère. Ok. 17. Tu ne découvriras point la nudité d'une femme et de sa fille. Tu ne découvriras point la fille de son fils, ni la fille de sa fille, pour découvrir leur nudité. Voilà. Ce sont les proches parentes. C'était crime. Ok. 18. Nzambe azobenga yango eza crime. Yo moto olukaka bandeko na yo, ono tobotama mosika famille élargie. Nzambe azobenga yango ezali crime. Oza criminel. Mamuso oza moteyi yo oza criminel. Bozo livrer bato na Satan. Ndeko tokei. 18. Tu ne prendras point la sœur de ta femme pour exécuter une rivalité. On découvrira sa nudité à côté de ta femme pendant sa vie. Tu ne t'approcheras point d'une femme pendant son pureté mensuelle. Nzambe aza koampesier, aza kopekisa meme ke ndenge ozala oza mobali, oza na mwasi na yo na ndaku, eza na makambo oyo soki mwasi na yo aza nango okoki kokoma pembeni te na rapport sexuel. So mwasi na yo aza koregle. Eza ntango il faut tika libre makambo wana esila mpo nzambe kotapermettre elekana. Mais yo oza kokushe na nzambe alobi okoki kokushe na mwasi na periode wana te. Ndeko tokei. Pour découvrir sa nudité. 20. Tu n'auras point commerce avec la femme de ton proche pour te souiller avec elle. Tu ne livreras aucun de tes enfants pour le faire passer à Moloch et tu ne les profaneras point le nom de ton Dieu. Je suis l'Éternel. Tu ne coucheras point avec un homme comme on couche avec une femme. Oyoki makambo mutuya. Ozala mbosoza musali ya Nzambe, ozana kati ya loge. Obimakana baninga no mibali. Ozana mbala musozo opportunité lokozwa mbongo kisi no sengaka ke okoko bimana basite, okoko bala mwasite, obimakana baninga no mibali. Nzambe alobi ezali strictement interdit. Okoki ko coucher na moninga no mobali te po nengo zana ozako mériter kufa. Mamusu yo za mote ya sangomala makambo na zwami na kati na yo pona lokoso wa mbongo. Nzamba lobi oza ko mériter kufa ndemo za wana oza ko livrer bato na makambo zanga tina yo nde moto efota la livrer na sata yo. C'est une abomination. Nzamba lobi ezali abomination na misu na ye. Omoni makambo nzambe na poko na lelo. Nzamba zali juste ndeko kakati na kolo. Mais lokola zali juste lingi ko bateke yo osala ka makambo o eza na kati ya injustice. Nzambe alingi yo mingi ndenge azolobela yo ndeko kati na kolo yo moto olivraka bato na satana oyoki ba principe oyo okoki kolivre moto na satana il faut moto amérite mpo soki moto amérite yango te moto wana soko olivre na satana ayaki na kondima na ye keno likambo ya Nzambe ezali awa me yo olivre na satana yo okomi na baproblème ya liboso ya Nzambe. Nzambe alobi soko ozosala bikela ndenge wana olakelemi mabe mpe ozali mokufi yo nde moto oza mokufi me likoloba teke mutu oyo ayebi nanu Nzambe malamu te yo kende kolivre na satana popo na ndenge aza wana amérite suko sambela te makambo ya losambo eza makambo ya politiki te naloba yango na kati na suko mbalamba tika makambo ya Nzambe Nzambe moko adeside mpo na peuple na ye toyaki na mokili oyo na volonté ya mutu te moto mpe aye kosambela na volonté na yo te moto aye kosambela d'abord mpo abikisa molimo na ye aye te mpo yo osala nyonso oyo olingi likolo ye mpo oyo oza na makoki likolo ya moninga na motu te mutu na mutu akosambisama selo kondima na ye. Voilà mpo ndenge toye na mokili kondima ezali différent moto mosusu akomi na dimension oyo okomi te me okozwela décision te tika Nzambe azwela moto décision yango moni eza na bapapa misusu mwana na ye ya mwasi alali
tellement amesani na magie azokotela mwana na chambre na butu akota na chambre mama lali omona papa misusu ono mwana nga wana ya mwasi na lingaka ye mingi bambongo nyonso ye mutazo gérer wala mwasi ni azali banga nyonso ye mutazo gérer or ki akushaka na mwana na ye oza modi ozo mériter ba bomayo ozo coucher na mwana na pourquoi basi baza partout toza na tango ozaki ne bandela mokilité okobala na ndima okobala ndeko na yo okobala mwana na yo te toza na tango nzambe asi apusa mokili bato bakoma partout na kati na 4 coins du monde mais ndenge nini yo ozo coucher na mwana na yo lelo car pona makambo ya mbongo mwana no pe azondima po ayebi ke non c'est normal alobaka pete ezala yo mwana oyo papa no asa coucher na yo oza modi na miso ya kolo Yesu ozo mériter kufa yango nzambe alingi yo mingi avant kolivre moto na satana il faut moto wana amériter mbeba na ye po moto wana il faut azwa d'abord molimo mosantu ndo livre na satana po ekomami ke il fallait mosuli na ye beba me molimo na ye na ntango ya suka akozala na yo elongo mais yo livre moto azwi no Saint-Esprit te ozolobaka yo ndenge azala no livre na satana mpe ozondima motei na yo azoloba makambo ndenge wana yango ezali mawa yango moni bato oyo bakomona bokonzi ya nzambe bazali mpenza mingi te lelo na se na mungu bato bamona bokonzi ya nzambe baza mpenza taza tomona lelo partout il y a batei ya sango malamu elingi koloba teke bato bakobika moto ya kobika akosala misala ya lobiko pasi ya moto soki azwi molimo mosantu akoki komitambwisa lisusu te koteya ndenge azali kokanisa me akoteya selon ainsi dit l'Éternel yango nzambe alingi yo mingi na pokwa na lelo alobeli yo yo ozali nani mpona olivraka peuple ya nzambe na satana voilà nakomi na suka yango na kolotire mpo na pokwa na lelo nde okati na kolo yo moto olandinga na bokebi soki oza na besoin ya kolandaka numero na nga ezali wana ezali 082 12 51 611 y compris yo pe moto oza na posa ke émission oyo ekende liboso so oza na besoin ya kosoutenir eza mabe te obengi otuni mbala mosu oyokani nga mabe na koyepesa baexplication nzambe akosunga yo ke mbala nsima su tokutana mpo naloba na pare na ye ya yango napesi moto nyonso oyo alandi nga na poko na lelo mbote mpe na nyonso oyo alandi nzambe asunga ye ke mbala nsima tokutana mpe alanda ngai yango nakobondela mpo na kosukisa na pokwa na lelo nkolo Yesu Kristu nzambe azali mobongisi na nyonso nakumisi yo mpo ete epai na yo ata kasa oyo ekauka likolo na nzete liboso ekóma na mabele yo nzambe nalola moto opesaka yango nzela nasengi na yo nkolo opesa kimia na kati na mitema ya bato à travers bamessage oyo mpo soki yo opesi bango kimia te ngai nakoki kosunga bango mpo ete bacomprendre oyo nyonso ozali kosala à travers ngai nakumisi nkombo na yo mpo na bandaki na kimia mpe nazali kosuka na kimia nkombo na yo ezwa lokumu mpo ozali nzambe ozali kotalela mpo bapromese na yo elataka te kumisama changelama nabondeli mpe tolobi merci Seigneur Jésus Christ amen.